Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Tant pene aoleka ke c'est pas moi. C'est azali camarade na nga Patricia. Bon Patricia nazwi biloko wana wapi? Biloko wana. Bible elobi na dernier jour Nzambe akoexpose bato nyonso basala mosala ya bokuku. Mosala nyonso moto asala yango ya kobatama Nzambe akobimisa yango, Nzambe akoexpose. Taxa Mike na basorte nyonso. Et les Baluba sont toujours comme ça, bamanipulaka bana basi ya bato. E mosala bango yango wana eza kindumba. Moni kutu Mike kindumba na ye. Tout nous avons dit ça. Quand les gens bafingi Mike, bataxike Y compris na yo moko. Baloba ba n'importe quoi. Oui, y compris nanga. Mike a répondu ni O ni A. Mais nalanda Mike na émission abi ke non, abi nako répondre bino te parce que boyebi pene te mutu afai na pene lezanga. Mais un jour, vérité oza nini oyebana. Très bien. Elo yango. Et Mike donc c'est-à-dire a projetaki mingi na États-Unis pour amonaki Peniel aza 18 ans parce qu'il faut yeba que to que pas Mike abali Peniel azaki azaki moseka azaki vierge. Ah, di. Mais oui. Nini boyoko? Oui. Non, olobi Oui. nini? Azaki vierge. Oui, ba oh, bazwi temps. Yene bon yene Nice babandi lelo. Bandi kona na Nice. Nice alingai Mike pourquoi Mike azaki star? Aboya Nice parce que Nice aza bolite. Ah. Eh, donc Yo, aza amona wana ba image voilà, wana. c'est-à-dire aza ba goût na été. Donc alandaki Nice systématique kaka pona Pona mwa la. bendeski la benda mwa mbongo po esala ye kaka ndenge ezala. Ntango aye na Peniel, bon, à part mpe Peniel, Mike asimbi simbi simbi mpe wana faut toyeba. Loba bien, asimbi Asimbi simbi, simbi, alingi lingi banini bachantre yango moni. Nayebaki te ke azalaka mwasi ya frère Kalambai. Mais nayebaki ye kaka ke azali pire petit mokonfi ya Denis Lessi. Mais ye moko sur se contredit abi ke mais bato nyonso barevaka babima na Peniel. Somo nini, Somo. nini, somo nini eza somo? Papa, d'abord bolumbu entre mwasi na mobali eza na public te. Faut ezali oyo eza caché. Nzete ozali oyo toye oyeba, c'est regrettable lorsque to biso topropager sango malamu ya Christ Jésus, mais yo bandi koluka bapropre terrain na yo. Bible elobi moto akolinga mokili mingi akokoma ennemi ya Nzambe. Toregrete makasi. 2 minutes, hein? Non, ouais, donc toregrete makasi parce que même bacritère yango ya kozala évêque, en tout cas oza évêque te. Oza évêque te, donc okwei. Très bien. Et ofinisi éducation oyo tata na apesa yo. Ofinisi yango, toyo comprendre oza déjà ya basi oyo balingaka kobala te. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chez Biso TV, oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Voilà, bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans cette émission tribunal présentée donc par Taylor Moulumba, autrement appelé Monsieur le Juge. Vous allez belé, vous autres à la bino, on appelle bino mbote, mbote, vous allez connecter bon, on a Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble, hein, chaîne numéro 1. Pour nous, oh, vous allez à partir, il y a canal, bon, qui est bon, on a Blue Sat, na Centrale Télévision, place pour recevoir émission tribunal, on est ensemble. Alors, merci Nayo, Papa Jean Kapinga, Mado Grims, bandeko tout oyo ba s'abonner na chez Biso Télévision, bo continuer à s'abonner massivement, déjà 135 000 abonnés, ezali ebele, bozo capter biso partout, bozo en Afghanistan, Pakistan, bozali na États-Unis, Miami, Londres, bozali na France, partout dans le monde entier. Merci pour la fidélité. Bo continuer toujours kotikala wana. Lelo nazali na plaisir esengo ya koyamba mwana mboka pasteur Eric oyo déjà boyebi déjà parce que bomona ye déjà tokosolola na ye toujours mais matali actualité mais ye koleka déjà na République démocratique du Congo nayebi ke bolali te boza kozela. Na kopesa ye déjà mbote, bonjour pasteur Eric. Bonjour monsieur le juge, donc bonjour, bonjour, ba meilleur vœu, ba bonne année, esika bato nyonso bazali, et ba mbote ebele, précisément, na bato ebele na nga kotanga bango vraiment na ebandeli mpona kobosana mama Anne Kalambay, tolo na se, et puis Anne Chamala Kapinga na kati ya Ottawa, na kati ya Canada. Très bien, merci. Michel ainsi que Na Obed. Merci beaucoup. Bandeko tout baza connecté na chez biso télévision, bazotala na bokebi tout. Napesi mpe mbongo mbote na patron na biso Chic Mukadi oyo azotala biso. Alors lelo tomoni internet elamuki na mopepe lisusu ya mabe, mpo eza eloko ya liboso mpena na kokota nango na kobana nango makambo ya Peniel. Tomoni bongo bolumbu na ye kotambola na internet, ndenge bakozwa ye esali pasi. En tant que prophète de Dieu d'abord, image wana nyonso, si tobenga yango scénario to tobenga yango nini, yo ozolobela yango non na angle nini avant tokota na badétail mosusu? Bon, je crois Bible elobi bakoreconnaître arbre nyonso, fruit nyonso bareconnaître en partie ya arbre. Très bien. Bon, selon la Bible, donc c'est-à-dire komona Peniel, babiloko oyo tomoni même batindeli biso na batéléphone, et ça fait mal parce que d'abord nous sommes d'abord des Bantous et eloko ya liboso d'abord, un, Peniel d'abord à respecter d'abord bamama te. Oh. Oui, ya liboso. Ya mibale, alakisi éducation oyo wapi azwi na kati ya baparent. Respecte bamama te par là? Mais oui, parce que kolakisa bolumbu na ye na miso ya bato eza normal te, parce que nous sommes des Bantous. Et puis deuxième chose, abi ye te moto alakisa bolumbu na eza camarade na ye Patricia. Non, camarade na ye. Omoni, à chaque fois soki moto asali à commettre une erreur, au lieu, naza na artiste comédien moko ya mobali, asala mpe babiloko wana oyo babengaka soki asalaka soki na ya debo, so na ya debo. Kiedo, Kiedo, Kiedo ya Caleb. Ye wana. Voilà. Ya Mado. Voilà. Madebo nalingi nabwaka. Voilà, ntango asali yango, areconnaître, abi elongi wana pene eza nga, c'est moi qui a fait ça, bolimbisa nga. Surtout Kiedo païen, mais à reconnaître. Oui. Donc Kiedo païen. Surtout Kiedo païen à reconnaître que non. Permet, c'est le juge. Abongisa place. Bon, ce kutu Kiedo artiste comédien, mais païen. Très bien. Mais à reconnaître que alobango clair, abombata bi, c'est bien moi, eza ngai, elongi bomona eza nga, nga nde nasalaki yango, eza ngai, belle famille na nga bolimbisa nga, bandeko na baluki na nga bolimbisa nga, eza nga. À reconnaître, moto olimbisa eleka. Mais na comprendre que eza du genre bato mosusu, des fois lorsque moni na kati ya jardin d'Eden, na kati ya jardin d'Eden, eloko mona naloba eza très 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 important, je crois bato balanda biso. Lorsque Adam na Ève basumuki, Dieu voyait. Donc Nzambe pena amonaki pena bango. Adam na Ève amonaki pena bango. Nzambe pena amonaki bango. Eya likambo wana nini te, Nzambe amonaki bango. Mais eloko Nzambe naye koluka epai na bango ezalaki juste pardon. Très bien. Nzambe aye pa Adam, ayebisi abi: Adam, Adam, où tu es, où? Adam abi que non, que la femme que tu as mis auprès de moi. Nzambe atiki Adam, Nzambe aye pa Ève. Ève abi: c'est pas moi, c'est le serpent. Donc Dieu ne cherchait pas babiloko wana, Dieu cherchait que moto reconnaître. Tala, bato baotala biso, Proverbe chapitre 16, je crois verset 28, je crois bien. Comment? Bible elobi moto azobomba mabe na ye koprospérer te, mais motu oyo aza koavouer mpe azotika azwa miséricorde ya Nzambe. C'est-à-dire koavouer mpe kotika kopermettre automatiquement ke Nzambe alimbisa yo. Même biso oyo tomoki tolimbisa yo. Ntango pene aoleka ke c'est pas moi, c'est azali camarade na nga Patricia. Bon, Patricia nazwi biloko wana wapi? Ntango pene, ntango andosala biloko wana, ayebaki te ke kobima. Tala papa, totika biloko wana. Bible elobi na dernier jour Nzambe akoexpose bato nyonso basala mosala ya bokuku, mosala nyonso moto asala yango ya kobatama, Nzambe akobimisa yango, Nzambe akoexpose. C'est ça ce que Dieu a fait. Par là olingi oloba ke lelo tokopesa Mike Kalambai raison, topesa nani tort, faute, parce que makambo oyo makambo wana sûrement peut-être kozala oyo wana. Bon, omoni, ngai naza premier bainvité oyo ntango Mike na Peniel bazali na mwa problème, je crois so bato balandi nga na bémission baremarquer ke na crucifia Mike. Naloba, oui. Eza mpe moment mpe osenga mpe pardon. Naleka na émission ebele déjà, nasala. Osenga te, senga ye. Yo moko olobi faut koreconnaître, reconnaître mpe mabe. Bo pardon komi akoforce. Yo moko mpoza omikitiza te. Te, osi nasenga, nasenga. Esenga mpe pardon. Osengaki kuna, mais osengi te. Donc fona bandela bapardon. Ekomi osenga awa, kasi oprofite mpe oloba so mabe, olobi kocrucifie. Esenga pardon mpo bandeko ase biso bayokaki te place osenga pardon. Ndeko nini, baabonnés na biso bayoka te place osenga pardon. En tout cas, désolé mpona pardon. Ah! So bozela yango, désolé mpona osenga. Si nasenga pardon, ekoki. Merci. Mwana konie so eza te. Peniel. Tokondana Mike, totakisa Mike na basorte nyonso. Les Baluba sont toujours comme ça, bamanipulaka bana basi ya bato. E mosala bango yango wana eza kindumba. Moni kutu Mike kindumba na ye, tout nous avons dit ça. Mais nakosala deuxième émission. Très bien. Ntango Peniel aye kozwa soit disant soki copain na ye wana azwaki États-Unis wana, j'ai compris que avant kojuge libala ya bato, il faut d'abord ozwa temps. Et na cadre ya mariage, soki nano okoti te, komeka nanu te ko, comment dirais-je, c'est-à-dire ntango omoni moto alobi, moto asali bona bomamo, c'est-à-dire obandi mango kone. Non, il faut ozwa nano mwa temps ebele. Oremarke attitude ya Mike quand les gens bafingi Mike, bataxike Mike, baloba ba n'importe quoi, oui, y compris nanga. Mike arépondant ni O ni A. Mais nalanda Mike na émission, abi ke non, abi nakorépondre bino te parce que boyebi Peniel te. Moto afai na Peniel ezanga nga na na Peniel, nga nabala Peniel, nga nazali na Peniel, ngai nde mutu nazalaki mobali ya Peniel. Mais un jour, vérité ekosala nini? Ekoyebana. Très bien. Elo yango oyo. Voilà, sikoyo tozonga nao mwa nsima mpo oyo oyebi Mike Kalambay depuis kala. We yawe kalo na nga aza kobima na mwana ya mama oyo akufaki, mama Olangi. Baboyanaka nao na mwana wana mpona nini? Ntango mosusu mwana wana azala malamu koleka Peniel. Oui, je le confirme, il a confirmé. Bon, omoni elo mosusu, des fois, nous les hommes de Dieu, elo ozoboma biso la beauté. Donc Kalamba alandaki. Et puis aussi l'influence. Très bien. Parce que Mike, toyebaki ye abandaki kovivre na Enis. Enis aza mwana ya mama Olangi. Lelo mama Enis, que Dieu te bénisse beaucoup. Aotobala na frère moko Chibin, mariage kitoko. Wana bilili wana, so réalisateur otia biso bafoto wana. Wana eza mariage ya mwana mama Olangi Enis, oyo azalaka mpe ex ya Mike Kalambay. Oyo bozomona bafoto wana. Kitoko wapi. Lelo je crois mwana ye, po mwana na ye abotama le na décembre. Mwana na ye, mpo na ye baka date abotama mwana oyo, je crois kozwa ba 4 ans, ba 4 ans, ba 4 à 3 ans. Mwana Mike e mwana ya nani, ya nani, ya Yenis. Libala moko kitoko, mutu mpe abali. Donc arate moluba, azwi kaka moluba. Donc namoni baa de onction moko ya baluba oyo azwi. Nzambe apambola yo. Alors na mutuna oyo nauti otuna yo par rapport ya Enis, est ce que azalaki malamu selon? Oui, eloko banopota na Mike, parce que Enis azalaki obèse, azalaki obèse, c'est-à-dire azalaki monene makasi. Mpe wana eza famille na bango. Bozomona bilili wana ndenge réalisateur meka kobalance mama ndenge aza monene. Papa, yo kolobaka na yo le temps ezoleka. C'est-à-dire vu que azalaki monene e Mike amonaki ezalaki nzela oyo abandaki kokende mpo abenda mwa ndenge tobenga na Chiluba mwa kwate nini oyo, donc tobenda. Mais idée ya kobala ye ezalaki te. E Mike, donc c'est-à-dire aprojetaki mingi na États-Unis mpo amonaki Peniel aza 18 ans, parce qu'il faut yeba ke Mike abali Peniel azalaki moseka, azalaki vierge. Mais oui, oui. Non, olobi. Azalaki vierge. Te. Mais maintenant nazobisa yo, yo kokosa bato. Nazobisa yo, nalanda Mike. Nalanda Mike nande Peniel bakokosa te. Abali Peniel na age ya 18 ans. Peniel abandi vie na kati ya ndako ya Mike. Di tika kokosa biso. Mais nazobisa yo te, mpo nde nabona ba tous les deux côtés. Ntango babalani et puis kobalana, bon, baréalité ya mariage, nayebisaka bato soki no wana ya bakabwana eni fo banda no koto Enis. Ta bakabwana Enis, vie ya ndenge azalaki, oui, oh, bazwi temps yene bo yene Enis babandi lelo bandi kona na Enis. Enis alingaki Mike. Pourquoi Mike azalaki star? Parce que oyebi ba système ya série wana ke star wana, Kalamba aza no pasteur te. Oh, bo Kalamba azala pasteur. Ah, yo mpo wana collègue na yo ozosala boye nanu wana te te, tozonga babone na biso balingaka boye te. Qui a consacré Mike Kalambay comme pasteur? Non, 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 tokóma wana, tozonga te, nakoyoka te. Tozonga na place tozalaki, tozonga na place tozalaki. Sikoyo yo olobi ka alandi kaka mpona kantuku bianza, nini esalami? Eloko esali ke mpo ke lelo Mike azala ndenge azali, papapa Mike amoni kaka ino bagere bamwasi oyo na oyo, oyo na oyo esimba te. Nayebi te so amonaki Eleya ye naluka Rachel wana, nayebi te, bato ya Bible bayebi. Nde par rapport à ça nde atangaki États-Unis, nde akokutana na Peniel, parce que Peniel mpe aza mwana pasteur wana, bato fo bayeba yango. Et puis atali par rapport ya Peniel na babiloko na ye, nde akei apesi bambongo, abali Peniel. Et yebaki Enisi atikali na bachoc. Oyebi eloko na te ya meme biso. Bato ezalaki nini ere aboyaki Enis? Aboya Enis parce que Enis aza bolite. Ah. Eh, donc voilà, c'est-à-dire aza bagu na ye te. Donc alandaki Enis systématique kaka mpona mwa bendeski, abenda mwa mbongo mpo esala ye kaka ndenge ezala, ndenge ezalaka. Mais ça n'a pas oyo yango omoni na cadre mama bolingo. Eloko eza très très important, je crois, na koko koyebisa bandeko ya chez biso, oyo eza très important, bilobi une femme sage, toi, une femme intelligente, c'est un don qui vient de Dieu. Très bien. Donc retrouver moi ça za malamu, eza likabo Nzambe apesi. Mais retrouver une femme de malheur, c'est le diable qui t'a donné. Il y a deux choses dans la Bible. Il y a à voir, il y a aussi à aimer. Il y a beaucoup de gens balingi komona mwasi kitoko. Très bien. Nde azolinga, mais motema ya libala, parce que ya na basi nyonso te babengi bo babala te. Ya basi mosusu bayaka bastage na kati ya ndako mabala. Très bien, tozongela nano, okoya parti wana mpo tolinga mpena tocomprendre bien parcours ya Kalambai. Alors ere ye oya na Peniel. Ntango aye na Peniel, bon, à part mpe Peniel, Mike asimbi simbi simbi mpe wana, faut toyeba. Asimbi. Simbi, alingi lingi banini, bachantre yango moni même même église. Wana azalaki akomi na Peniel. Musicien. Ayo olinga so bachantre. Bachantre, mambo ebele ebele ebele. Papa, bakomi mosusu mwana ntango eza te mpo na kobomba te. Ya nalobi mwana ntango bakomi mosusu eza awa te, nalingi te, nabona nga général Kasongo ozwa ngai, naboyi, nalingi te. Tosolola. Ya nalobi. Obangaka no ndeti lelo. Te, naobanga te, mais c'est la loi, parce que quand tu parles des choses, il faut quand même ozala bapreuve moko tangible. Bo soso obengi moto yango aza preuve awa, ngai na bio te, ngai nasala yango. Nalobi par rapport à ça, yango mona même Shekina Musique epanzana. Parce que Shekina Musique ezalaka na ezalaki ya Mike. Ntango Mike, ntango Mike alongwe na parcours ya Mike. Te, naokanga na maloba na yo, olobi Kalamba azalaki pasteur te, bongo Shekina ezalaki na nani? Shekina Musique eza orchestre ya Mike Kalambai. Ntango alongwe Narcisse de Saron na orchestre ya nani, ya Thomas Lokofe, nde asali, ntango alongwe Narcisse de Saron, nde asali Shekina Musique, nde komi orchestre ya ye. Faut olobaka eza orchestre. Ya ye. Mais sikoyo kombo ya ministère na ye oyo eza na Lingwala, kombo nango ezalaka Dans sa présence. Nde kombo ya nini, Dans sa présence wana mpe ezalaki baémission mwana osala yango na RTGA. Dans sa présence mpe ezalaki nini? Ezalaki nango groupe mwa musique anda oleka na RTGA. Nde par rapport à ça nde koma mpe ministère soki église. Bachantre nde olinga bango na Na nini ko, na Shekina Musique. Na Shekina Musique yango nde epanzanaka. Oh, ebongo ezalaka banini? Ah, naoyeba te, ça wana. Mais faut opesa baréférence. Non, naoyeba te, ezwi temps. Neti combien de basi alingaki à peu près? Ah, en tout cas eza mwa mpasi. Tika bato na basuspense. Faut natika na suspense. Très bien. Elenge émission yango wana. Sikoyo r groupe epanzani wana, bazalaka na Peniel, Peniel aserévolter, asilika. Bana Peniel, babiloko mosusu des fois oyo mpe Peniel bibi na ndako ya Mai Kalamba, eza par rapport par rapport à ça, par rapport mpe bainfidélité, parce que Peniel aleka na TV aloba. Mais je te dis que Peniel aleka abake bainfidélité ya Mai Kalamba. Peniel aleka na TV? Oui, aleka na biso, tomona te, tomoni ya Peniel. Bino boza ya kolala. Te, nga na bibi tomona te, ye mona yango. Mais namona na baréseaux sociaux, namona oyo abi ke soki natika na Mike parce que Mike aza violent et puis Mike aza na infidélité, bablomo oyo biso, oyo biso, oyo ye moko mwasi aloba na monoko na ye. Nde mwasi akosenga processus, bakekenda nini na divorce. Voilà. Nde Wana ba raison ya mwasi. Wana raison ya mwasi. Cédric Leki ya Mike aleki na télévision. Ah, tala, ngai na ota ngai Tosolola. Okamwa. Tosolola na Eh, okamwa. Maleme, maleme, toke. Ntango aleki, abi ke non, soki makambo oyo nani alobi eza bongo, en tout cas eza bongo te. Mono libala ena baréalité mambo ebele ebele kaka nde eza na bapesaka conseil. Wana alobi. Wana Cédric. Cédric Leka Kalamba. Leka Kalambai. Parce que tellement que Peniel ici déjà eya babiloko mosusu des fois, c'est-à-dire eya bakindumba mosusu des fois moto abotami nango. Wana ni soa butana kindumba. Je crois Peniel. Ah, je crois. Oui. Oza Peniel. Oui, parce que lorsque je suis en train de voir des choses, je Donc crois. ozoloba ke Peniel abotama na kindumba. Donc oui, tellement oza botama mosala na Nzambe, azoloba. Oui. Faut oyeba grandeur na Papa, tellement botamaki nango, mais aye libala sikoyo eza biloko soit des fois moto aza so na besoin libala te. Maintenant abaluka baraison moko boye mpo epermettre mpo abima ne asala bavie na ye. Tala papa. Yo moko olobi obi place moko so na comprendre te. Nga Yo moko naza olobi bongo. ke izela. Nga pena na bongo. Oza bongo, foto Na zala comprendre clair. yo. Yoka. Mais Olobi c'est na olobi comprendre yo, olobi yo loba. moko ke Peniel yaka vierge na ndako ya Kalambai. Yo moko ozobaka botama na Oui, kindumba. là vraiment j'assume. Kindumba mosusu ezalaka, omoni ya eloko otie crédit, mais nano active yango te. Oh, explique biso. Kasi oyo kotie crédit mpo na moi na madame na moi na mais ye moko abaki aza vierge sikoyo ya motu so ya des fois Expliquez biso. abotami na eloko Très yango, bien. mais nanu baactive yango Baactive te. te, parce que tant baactive Kala mende activé na palais. Kasi te, tant sikoyo. Très bien. Non, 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 Emily, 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 Maïnga, nga na oseka makambo na ngai. Sikoyo okoma. Très bien, ok. Ntango sikoyo aye epai ya Mike, sikoyo Mike nde affaire ya donc c'est-à-dire Mike activé sikoyo. Activé. Activé yango na ndenge na sens négatif, positif, nga na comprendre te. Explique biso place wana bien. Bachoc nde moto esaliki ye activé. Oui. Ah, faut oloba ti. Oui, bachoc wana sikoyo, ntango baactive ye, ntango asengi divorce, nde directement maintenant biloko elelamuki ti. Elamuki. Ntango elamuki sikoyo, abi bon, zela sikoyo na kolakisa yo nga na nani. Toke wamutema mabe, mais toke. Na mutema mabe te, na kolakisa yo nga na nani. Très bien. Nde fiança liboso aleki na ye na télévision, azwaki mwa jeune moko boye, aleki na télévision, alobi, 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 jeune wana esimbi te. E lelo oyaki ozwa soki jackpot, jackpot yango awuti wapi? Moto aza commissionnaire ya libala wana, tunanga nani? Denis Lesi. Denis Lesi abi pardon, bokotie na makambo te. Denis Lesi alobi okotie na makambo te, bomona baimage wana alobaki asali. Ye alobi, mais garçon wana, omoni bagarçon, bafrère, bapeti mo bayaka misato boye oyo balobaka oyo nani, Sankara aloba sikoyo. Sankara aloba bona bo bango bazali baconnaissance ya garçon wana. Nde ntango baye kokutana na tête du fleuve, nde garçon wana bike non, nde bakokutana na nani, mutu acédé Peniel epa garçon wana eza Denis Lesi. Denis Lesi abi ayebi Mais makambo garçon wana te. aoloba ngo na baréseaux sociaux à cause ya 1800 $. Bapesaki nani? Bapesaki Denis Lesi. Denis Lesi asala nini? Mais Denis Lesi azalaka kwa ponte, aza oyo tobengaka na Chiluba mukala te. Kasi mukala aza motu oyo asedaka te. Très bien. Oyo alobelaka motu bolamu ya motu mpo asede te. Ye moko Denis Lesi alobaki mutu nyonso na besoin ya Peniel aya pa na ye. Voilà, ok. Sikoyo ntango ye aye, garçon alobi ke ndenge ayebelaki Peniel, ndenge azolaki Peniel na baréalité kutana na Peniel, eza Peniel wana te. Oh. Donc Peniel azwa nzoto Wana nakomisa yango ye soki jackpot, soki jackpot. Alobi réalité. Réalité oyo namona ya Peniel na mosika. Eza yango. Et puis ayebaka te ke ta d'abord un peu lokuta, ayebaka te ke Peniel azalaki mwasi ya Mike. Oh. Mais ye oyo garçon ase contredire ko abi ke bato nyonso bareva babima na Peniel. Oh, zela malembe. Ye ayebaki te ke aza mwasi ya Mike? Eh. Ayebaki te ndeni? Parce que wana moment na Mike babalani déjà na Peniel. Non, abi ndenge ntango ayaki, ntango bakutani na hotel, ntango bakutani na restaurant, ayebaki te ke Oh, ti tondima te. Voilà, yango nalobi Boye na biso. Voilà. Ye aza Congolais. Eh, ye ya yango wana. Ah, Ye moko Congolais. tala bakendo nga na noko na noko, nde ye moko abidelanga joana na ndenge lelo na ntongo. Nayebaki te ke azalaka mwasi ya frère Kalambai, mais nayebaki ye kaka ke azali pire petit mokonfi ya Denis Lesi. Mais ye moko sur se contredit, abi ke mais bato nyonso barevaka babima na Peniel. Oh, sike ye mpe aza oreve abima na Ah, wana sikoyo entre guillemets. Bon, sikoyo Tocontinue awa. Sikoyo video ebimi, tomoni ye wana kosala mosala na ye. Te, wana eza ye te. Wana ye moko aodémentir yango, abike ye nzoto ne eza ba eza na ba, comment dirais-je? Batatouage. Ya na batatouage, et puis awa limoni eza cicatrice, donc il a fait ça. Non, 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 démenti. Wana Jack, soki Jackpot. Jacques. Mais Peniel alobi ke eza ye. Peniel n'a pas dit, il faut Non, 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 biso totali na Facebook, tomono na page na ye. Ya Peniel. Ya Peniel, akomi, alobi: «J'assume, dans ces vidéos, c'est bel et bien moi.» Wana Peniel abi. Wana Eza ye. Peniel. Kasi abi eza ye, mais maintenant le mais sa question, abi te ke eza ye. Peniel abi: «C'est bien moi.» Nga nalandi yango. Peniel alobi, aprécise, alobi ke na video ezali ye, mais video wana eza kaka même type te, misusu ezali na ba ex na ye. Ah. Ye moko, oh. Sikoyo ntango nayebisa oyo deya ke non, il fallait activer, omoni yo région. Te, tosolola te. Eh, kasi ya te. Lisolo tosolola. Nga nalobaka oyo nga namoni, bainformation nga naa nango. Bon, sikoyo tolingi répondre biso ya mosala na Nzambe. Makambo nde esalami, bosalami physiquement. Yebisa biso, soki bato mibale basangisi nzoto, ecréa nini? Mais bible olobi ke moto Bible oyo olobi yango, apôtre Paul alobi moto ata mwana impudique eba aza impudique. Le choix est clair, parce que bato baosepela kobima na Peniel, bayebi te ke quel genre ya semence oyo Peniel yango oyo m soit des fois otikela yango bato même mpe oyo, même mpe oyo, même mpe oyo mpe, même mpe oyo mpe Peniel obima, ayebi te ke semence nini oyo mpe baotikela ye wana. Deuxième chose, naoyebisa bajeune fille nyonso baolanda nga, mwasi nyonso oyo akabwana mosali na Nzambe, vie ne ezalaka bongo. Yokomi Nzambe? Mais oui, je te dis, nakotanga mi bakombo. Neti nani? Hein? Neti nani? Joël Francis Tatu, tala mwasi na ye Selina. Tomona bilili, néglige image. Tala mwasi na ye Selina. Mwasi kitoko wana, yo ozolobake aza mibali. Mais je te dis, moi, tala, bazalaka lokola batambolaka lokola bayombo. Pesa sumu ya mibale. Nani? Baza ebele. Nani? Na otanga bakombo te, wana eza wana osala publicité. Très bien. Baebele. Alors wana tolobeli voie physique. Spirituellement, conséquence ezalaka nini? Conséquence nango ezali ke ndenge eza na ekocréelaka baproblème ebele, même na kati ya vie na ye. D'abord, vie ne ozala malamu te, et puis de aotambola na sabilakili mabe. Oh, non, yo mpe komo exagéré. Bilaki nani atieli bilaki mabe? Mais je te dis. Nani atieli bilaki mabe? Mais nayebisa yo ti. Mais nani ti? Nzambe. Oh, yo monaki Nzambe esika alobi po Nzambe. mabe boye? Papa, mais critère ezali, omoni mokolo oyo toyosala na yo deuxième émission, toparler les conséquences ya divorce, je vais te démonter même des versets biloko nga na totanga et eza terrible. Très bien. Bato balukaka badivorce na mabala. Voilà. Ozala païen, ozala chrétien. Alors, tuna mosusu ezali mpe tolobela wana. Peniel asali oyo akosala wana, bien ke makambo wana Kalamba ye, est ce que ekozala mpe na baeffet pa Kalamba ye? Oui, aza ex na mabala na ye, esalaka Si choc. Baboyani na bango. Non, eloko wana, faut faire attention. Soki kutu ya kimakangu bokabwani, esa mpasi oyo oyoki moninga bosiko bozali ni ndako moko. Bapasi yango ekozala bagenre ndenge nini? Non, mais d'abord c'est regrettable, d'abord un, d'abord pour la réputation ya d'abord ya ye moko, deuxièmement pour na bana. Na famille na ye. Na famille ya bana, na voix même na voix même na ex belle famille ya Kalambai. Même papa oboti Peniel, je crois ero na minute oyo, je crois azolela, même mama na ye, même bandeko na ye. Bazoloba, balela likambo nini? Mais oui, parce que Désir ya moto ayoki kuna. Non, non, désir, oui, c'est bien, mais réputation ya famille. Mais nani asala yango te? Hein? Mais osala yango, mais Yo moko fandi. Non, non, osala. non, non, je te dis, Eh. nga asala yango, kanganga na motu. Te, yo moko osala. Natuni, oh, comment, mais comment tu dirais? Te, noti to te, mpo yo ozocondamner yango. Nakona papa Ozo quoi? comprendre? Parce que soki Peniel qui a divorcé na Mike, Très bien. que Peniel abali, eza honneur à famille, a se remarier, eza honneur à, honneur à famille. Je peux pas encore toucher na un homme, na un homme politicien mo mpona osima te, mpo molimo moko ya mata ya koloba na nga mata, mais naboyi. Ah, mais yebisa molimo aloba Na kaka. te, na oloba te. Bato wana ezoyeba Eza vérité. honneur wana ezalaka, hein, papa. Même leki no moko ya mwasi, soki ne fiske ata bavideo wana yo omoni yango, bapanzi yango partout, papa, eza elengi te, hein. Je crois lelo oyo naasi bono okosaka Saint Georges, Saint Georges eza partout, Saint Georges eza tire pa Peniel. Oh, opesi kombo Saint? Mais oui, napeki kombo Saint Georges. Ya mabe. Oui. Ya mabe, oyebi. Donc c'est omoni conséquence. Et puis wana biloko wana, Peniel na nga lakisa Peniel sikoyo nga baosalaki no nakolakisa Mike, nakolakisa Mike lelo. Bato to bapesi Mike, vraiment Mike Kalamba raison. Même papa, même papa Peniel, je crois aolela. Yo omonaki? Mais omena bisa papa Peniel aza pasteur. Supposé, mais eza bongo mpe te. Papa Peniel aza pasteur, même mama Peniel. Je crois azolela, même bandeko pene baolela, même bafamille na ye, bacousin, bacousine, je crois baolela. C'est-à-dire abimisi, c'est-à-dire abimisi famille na bango mabe, même na miso ya bato. Sikoyo profil ya malamu nini ofo kolinga mwasi? Bandeko bazoyoka, parce que ebele baza mpe bacélibataire, babali te. Bandeko mpe ebele ya mibali babali te, baza kaka bongo. Profil nano ya malamu nini ya mwasi? Parce que ebele bazo échoué. Soki bino bapasteur bozo échoué, sikoyo biso toza na biso bapasteur te. Nana échoué? Yo mpe ota mosu mpe ozala kati wana te. Yo nano obala bandeko mpe bato. Entre parenthèses, yo bala, yo bala wala tribunal oyeba te na ojuge. Azala mpe mwa moko malamu te na makambo na ye. Très bien. Sikoyo profil nini ya malamu mpona mwasi? D'abord la femme, ndenge Kolo Yesu, Nzambe asali mwasi, mwasi c'est aide semblable. Très bien. De deux, et puis mwasi faut azala bilobi: mari, aimez vos femmes, et la femme doit se soumettre à son mari. Eloko mosusu, proverbe alobi na biso: celui qui trouve une femme trouve le bonheur. La femme doit ramener na mobali bonheur. Faut mobali ase sentir: nazali na 0, mais nakomi na 1, nakomi na 2. Très bien. Et troisièmement, babalaka mwasi mpona kitoko te. Soki babala mpona mwasi ya kitoko, nasi basi nyonso ya kitoko, même bamisu bafai na poto, mais si babala, oyebaka ke basi, oyebaka ke mwasi ya kitoko, babasi ya kitoko ebele baa baimpoli. Comment ça? Oui, baa baimpoli parce que ya badémon. Donc démon akota nzoto na ye, ayebisaki ke non, zala sire na yo, zala sire na yo ya kitoko. Nde yango wana critère ya kobala mwasi. Mwasi d'abord, il faut azala poli. Mwasi, il faut azala, il faut d'abord, il faut azala mwasi moko, il faut azala na respect, il faut azala na une bonne éducation, et puis il faut azala une femme moko qui prie Est-ce que beaucoup. Peniel azangaki biloko wana? Oui, je crois. Azangaki yango? Oui, je crois, je crois. Aza sous forme bafille oyo babekisaki ye mingi, babeta ye te, babekisa. Siko ntango aye pa maki ntango sikoyo angai ya biloko wana lokola na mwa arrogance mo, siko akutani na noko na Mike, akoki libala te, yango asede libala. Donc bapeniel baya bagenre basi oyo balingaka mingi, balingaka mingi liberté te, mais baa besoin libertinage. Asolo alingi. Oui, c'est ça. Yo Peniel nde yo eloko nini ezoloba biso bon? Elolo bisango bo, mais par rapport makambo tomoni ya Peniel, papa, ya somo. Ngai namoni video, eza somo. Moi je vis ça yango ati ndenge, mais ya somo nini? Somo. Nini somo? Nini eza somo? Papa, d'abord bolumbu entre mwasi na mobali eza na public te. Faut ezala omo ezala caché. Soki omoni moto yelo omona bango émission se na bango awa, soki ndoki yanga loka malamu na vie ya ndoki, il faut d'abord ndoki wana, la première chose d'abord, elamba ya ndoki apumbwa nango ezalaka bolumbu. Donc j'ai compris que Peniel ayaki ndoki. Oh. Oui, abalakisi soki ndoki ya bango mbalimi. Bandeko ya chez biso télévision bazocomprendre te. Olobi ke Peniel aza na kindoki? Oui, donc aza pena na buloji. Mais ye moko andimi na ye, alobi asali yango, voilà, azo asime na ye, voilà. Aza koasime ke asali yango. Papa, eya tala bila mosusu eza soni. Peniel d'abord, Peniel d'abord, moi Peniel, c'est vraiment une orgueilleuse. Oh, yo obenge orgueilleuse? Olinga ye, olinga ye te. Nga na kolinga nde mwa nga neti na boye. Orgueilleuse par rapport à Mwa nga na ya boye, mwasi moto lokola Peniel, Peniel Eliane, bakóma na mibale na miso nango, ezanga koseka nango te. Siko lelo mpe toolobaki, topesa mpe Moïse Mbi raison. Donc Oh, makambo Eliane mpe tomona ya clair te. Makasi kutu mpo ani bango so bakabwana, basala Nzambe, balukaka kaka ba neti mosusu oyo wana otangi nkombo wana na otomona ye aotya nzembo ya frère moko na otanga nkombo te, azoyemba, azobina, c'est-à-dire l'air na nature na bango, c'est-à-dire baa bato moko, c'est-à-dire donc balataka bapo lokola bachrétien. Très bien. Mais bazali bana, c'est-à-dire donc de nous ravisseurs. Sikoyo ntango maintenant sikoyo Nzambe abisi baposa, maintenant balati bavrai mpo balakisi bato yango. Omoni, même na cadre ya libala, bapasteur, bafrère, avant obala mwasi, il faut osambela bien. Olobaki Kalamba asambelaki te? Oui, asambelaki te. Bon, bandeko mosusu bazosambela mikolo nyonso, bakutanga basi ya mabe wana mpe ezaka problème kaka spirituel. Libala eza d'abord bitumba. Bitumba libala ebanda buta jardin d'Eden. Mais so trouve mpena mwasi mpena ya yo ya malamu, quelque soit bitumba, boko arranger. Très bien. Merci beaucoup. Nous allons avancer malin malin vers la fin de cette émission. Pasteur Eric, euh, Megano Biso, comportement d'abord, il y a Denis Lesso Banana na ye. Napesi yo 2 minutes, tolongwe na ye 2 minutes kaka. 2 minutes. Lobela na comportement ya Denis Lesi, parce que balobi ebele, balobi ke Denis Lesi nde aza monteur, aza monteur ya makambo. 2 minutes, Denis Lesi. En tout cas, mon vieux Vuluzi, mon vieux Vuluzi, je crois nalingako makasi. Naza ba parmi bana oyo tolandi yo mwa mingi na makambo ya Nzambe, na bastade, na mambo ebele, mais toyebaki te ke sort na yo osuka boye. Tondimaki te. Bon, quand bilobi ke non, tokoyeba mbuma nyonso na nzete nango. Donc toye oyeba sikoyo yo de quel nzete ozali. Oyo toye oyeba, c'est regrettable lorsque to biso topropage sango malamu ya Christ Jésus, mais yo bandi koluka bapropre terrain na yo. Bible elobi moto akolinga mokili mingi akokoma ennemi ya Nzambe. Toyo comprendre que yo komi ennemi ya Nzambe par rapport à tout ce que tu es en train de faire. Azwi su mwana mwa moke, mikolo babeta nde pétage, azobina na ye, azobina na ye bavimba, azobina na ye banzembo basakata na Noël, acélébrer Noël. D'abord, moto nyonso acélébrera Noël aza ya Nzambe te, parce que Noël ya fête moi d'abord ezali fête moi d'abord ya diabolique. Alors ntango ya célébrer Noël, c'est-à-dire tozalaki, donc alakisi biso nani oyo azali. Donc en tout cas, mission ekomelo vie, donc toregrette makasi. 2 minutes, hein? Non, donc toregrette makasi, parce que même bacritère yango ya kozala évêque, en tout cas oza évêque te, oza évêque te, donc okwei. Très bien. Na bandi vie, oyoki message, oyoki makambo pasteur alobeli yo. Alors 2 minutes lisusu mpona Eliane, hey, Peniel, bolimbisa mpo bakombo yango. 2 minutes mpona Peniel. Peniel. Eh, ma sœur, bolumbu nde ezokende. Je crois ce que tu as fait eza mpenza pasi. Ofingisi d'abord tata aboti yo na mama aboti yo, ofingisi mpe église ya tata na yo oyo, parce que tata na yo aza pasteur, aza visionnaire église wana. Et ofingisi éducation oyo tata na yo apesa yo, ofingisi yango. Toyo comprendre oza déjà ya basi oyo balingaka kobala te. Oyaki mpo odétruire vie ya Mike, mais Nzambe aexpose yo. Et ça, tout le possible moi se repentir, parce que kami te Christ aoya. Et puis nana biso kaka no luka délivrance ya badémon balati nzoto na yo. Luka il y a beaucoup de pasteurs, mais kokwesa bapasteur wana te. Yebaka okomi lokola Caïn, vino okomi lokola Caïn, oba kotambola tambola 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 partout, même bato babanga yo. Po là, je te dis en tant qu'un homme de Dieu, okomi lokola, donc oza na Caïn. Donc même Nzambe atie elemo, omoni ndenge obimi wana, eya elemo Nzambe atie yo. Donc oza na Caïn. Cherche-toi komata te, parce que yo oza du genre, hein, donc oza orgueilleuse, hein, oza mapeka. Bilobi Dieu résiste aux orgueilleux mais fait grâce aux humbles. Au moins lelo ti bapagan, ozali mwasa mosali na Nzambe, lelo bapayen bakomi kozwa, bakomi koetale yo. C'est-à-dire okomi lokola Cindy, ndenge Kofi asilisa ye gaz ya kozala chrétien, ndenge ye mpo okomi na préféré comment na yo ata danseuse pas Kofi. 2 minutes, hein. Eleki déjà. Keye no danseuse pas Kofi, po Kofi alingaka nde bachrétien rétrogradé leroy. Yo keye na yo za no danseuse pas Kofi, eza mie. Merci. 2 minutes mosu yango opesaka conseil pa papa Mike. Wana yo mo obakisi. Nga mo mpona papa Mike Kalambai. Eza émission na nga, nga mo opesa 2 minutes. Bon, olobaka parce que nde obandaki babone biso bon. Mpona Mike Kalambai, mon frère. Très bien. Soki problème ekweli epa bavoisin, kobeta tolo te, mpo yo oyebi te. Te, ye alobi kaka ke makambo wana bokoti na kati. Ya nalobi non, bakoti te, ne bakotisa ebongo nani, ebongo bana na mibale aboti yango na nzete, aboti yango na nani, na Peniel, bana na mibale aboti yango na nzete. Non, Denis Lesi ayebi makambo bokoti oloba Kalambai. Denis Lesi, ata nde Denis awanga na nani makambo depuis ka Denis Lesi ande kosala bacope papa wana. Donc omonga Denis Lesi azalaka de araté, toleka. Ah, collègue no obenge mina raté. D'abord aza collègue na nga te, c'est un vieux na respecté, parce que baba te na mosala moko bosala. Oui, mais na mosala na biso nde tolongola ye. Oh. Akoma ni porte parole ya na ya Fally, akoma porte parole mpona. Ok, alors rapidement. Mpona papa Mike Kalambai, eloko na nayebisa yo, même conseil koma basali na Nzambe ebele, avant kobala, longola sentiment. Okozwa ata mwana kisenso kokomisa mpe ma pasteur. Libala eza kaka poto te. Libala eza moto mpo kozwa ye mpo encadre. Omoni ndenge vie chrétienne nde ekoli mpo kobala ye. Omoni sort ya kolanda basi ya poto lelo, omoni eloko ekomeli yo wana. Conseil gratuit, naboyi mpe teke soki, parce que basi mpe ya malonga ya poto mpe ya kitoko baza, oyo babangaka mpe Nzambe bazali, lokola ba Anne. Chamala. Neti ba Emily. Lokola ba Anne Chamala Kapinga, baza basi oyo baobanga Nzambe. ONG Vida. Eza lokola ba mama na biso Anne Kalambayi. Très bien. Baobanga Nzambe bazali. Lokola ba donc baza ebele baobanga Nzambe bazali. Donc na bandeli lokola Anne Kalambayi, Anne Kapinga Chamala, babangaka Nzambe bazali. Ya basi nyonso poto te baza bongo te. Mais pona kobala mwasi, il faut d'abord tout na volonté Nzambe. De deux, frère Mike, sort oyo eyeli yo eza mpe papo mpe ya bachoc mosusu oyo mpe otika bana basi ya bato mosusu mpe mosusu atali ah oboyi nga ese eloko te. Entre Kalambayi na Peniel na aboya moninga. Te, yana lobi kaka eza divorce makambo na bango wana nde ekota no toyebi te. Entre Peniel na Kalambayi nani aboya moninga? Je crois bien. Ozoloba ke Kalambayi. Je crois bien moto aboya mpena divorce, asenga na divorce ti lelo ezalaka mpena Peniel aloba. Alors eloko ya makasi oyo nakoloba na yo kaka Mike Kalambayi, mais biso totikali ezala mwasi ya mobali, tosala mabe te. Keba, moto okosala mabe alobi na eloko te, mais keba, omoni Bible nyonso ekorattraper na biso awa. Oyo osali mutu akoloba ebiso des fois mpe eza mpe pe yo mpe Nzambe afuti mpe Kalambayi. Ebiso des fois asala mutu moko mabe, mais moto ala garde yango, Nzambe mpe des fois asali boye. Donc même mpe na côté na yo, mais bafrère baolanda biso, en tout cas toyeba kosala toujours bolamu, tosala bato mpasi te, mpo ntango osala moninga mpasi, eyebaka Nzambe mpe azongiselo mpasi, mais na ndenge moko egogo ondima te. Voilà, merci. Na banzi message est passé na bandeko to bazalaki na plaisir ya kolanda biso. Tozalaki vraiment trop focalisé na makambo ya Peniel. Mwa moke, 2 minutes po toyeba kokabwana. Oyokaki bongo liwa ya Defao oyo akufaki? Oui, na pede wana. Oh papa, nini boye ko? Faut na respect ya bawei. Eloni elobi soki aza pede? Te, pede. Non, biso toyebi azalaki papa ya bana. Papa ya bana te, akufi, atiki ni mwasi, atiki ni mwana. Donc bana, bandeko nde babana nete. Te, vérifie mwana oyo yo mo mwana oboti biologique aza différemment par rapport na mwana ndeko. Parce que yo omona, olobi PD, omonaki? Mais oui, c'est un PD. Omonaki wapi? Des fois c'est un PD. Omonaki? Tout le monde sait que des fois aza PD. Yebi te que des fois balancer baimage, omona ndenge aotya ba fond de teint. Est ce que mobali asoki akotya fond de teint? Donc yo sepeli na liwa na ye? Bon, nasepeli na bilolobi eloko esanga mpasi arecevoir Jésus te. Oh. Na ngambo na biso. Donc osepeli ndenge akufi? Non, nasepeli ndenge akufi, ndenge ayambi Yesu te nde esali nga mpasi. So ayambaki Yesu na ngai, nasepela ndenge aza nakeli felo. Oh. Oui. Osepeli na liwa na ye? Te, nasepeli na liwa na ye te, mais akeli felo parce que c'est un PD. Ndeni oyebi akeli felo? Akeli felo, Bible elobi yango bien. Bon, ake na lieu de tourment, na rectifier, ake na lieu de tourment. Bible elobi bapd, bato bamelaka masanga, bandumba, baimpudique, bato oyo bamela banini, bakokota lola te. Donc eza lokola badefao. Donc defao, so oza PD, oza lesbienne, c'est le moment yango recevoir Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur, okota ya royaume. Nalobi bato oyo baa bapd, bapd, balesbienne, tout le monde là. Et puis na bato babima na Defao, oyo Defao abima na bango lokola basi na ye, lokola mibali na bango, c'est le moment boluka bapasteur, boconfesse. Très bien, merci. Balandi na bokebi nyonso, message nini bato bakoki koretenir mpona émission oyo, surtout bien que tozalaki vraiment na deux points, Peniel na Defao? Message ya makasi oyo tokoki retenir awawa eza moko, naosimba entre tous les deux côtés. Très bien. Ya liboso d'abord, pour mpona bandeko na biso basi, soki abwana mobali, kotiela bras de fer te, komilasa te ke yo nde oza mwasi. Quel que soit bambongo, bango nyonso kozala nango, il faut yeba kaka ke mwasi aza toujours être moko faible devant un homme. Wana ke na angle ya basi, na angle ya Peniel. Très bien. Et puis eloko mona te na Peniel, ce que tu as fait, osali mabe makasi. Donc olandi mpena madebo. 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 Donc to comprendre ke yango moye mo Peniel abaki abi kozala mwana pasteur no bate, koza pasteur te. Madebo mpe mwana poto. Bango na boka bana poto te, bango bayaka mona mpo basala mambo buzo baa te. Merci. C'est-à-dire so atuli tuli na poto nde aye na kisa. Bolimbisanga bamama poto, pardon s'il vous plaît. Nabi bien ke bato basala buzoba, nayebi, nabi bamama poto nyonso te, po ya basi mosusu ya poto. Heureusement bongisi. Voilà. Emeli alingaka ti. Voilà, parce que ya basi ebele ya poto base respectaka makasi, kosala baje te, akozala na mobali te, aza kose respecter. Keba ya des, mais eza motu mosusu abotama ndumba ya vie na ye. Donc c'est ça sa vie asalaka yango, amemi yango ntina poto. Ndenge moko na ba, ndenge moko na ba Ndenge moko na badembo, ndenge moko na ba Eliane. Eliane kuta akende na poto te, ndenge moko na bapeniel. Nga ti na nga ba yo bakisi bakombo wana mitalo etali na bamisusu oyo batikaka poto, bayakaka mpona babima na bajeune garçon, batiki bapapa na nini, na bandako o parce que papa azokoka te. Aye azwi mwa jeune garçon mo awawa, babandi na ye, nazongi na poto, femme mariée awawa, ana mwa bébé butu na ye. Boza ebele, boza ebele, bokotalanga. Très bien. Nake kota mibali, kota mibali surtout mingi, bavie ya baartiste, baartiste musicien, de pasteur oyo baza reconnu na vie, kosalaka bato mabe te, mpo mabe ozosala ekorattrape yo. Merci. Yango wana nde baretenir rapidement ton numéro de téléphone mpona bandeko balingi bacontacte. Plus 243 900 47 45 03. Voilà. Plus 243 947 45 03. Na Montréal. Bobengi mosolo. Bobengi nga mpona prière, mpona conseil, kozala malamu, parce que l'année oyo tozokota, tosala bilan, toyeba qu'est ce que nous avons tosali ya malamu, nini tosali ya mabe, to se pardonner, tolimbisana. Moninga asala mabe, kende tolimbisa, parce que toyebi mokolo liwa ekoya te. Mes condoléances na famille ya bajolma, donc Joli Mayala, mama na bango totika biso depuis hier. Jeune Mayala oyo oyebi ana okofa bwaka. Napesi ye mes condoléances. Mes condoléances, mama, mama pena ototika biso, akufi. Mama Émérance, courage na yo sikoyo ozali. Je crois yango wana. Napesi Anne Chamala Kapinga bambote ebele, napesi toute la famille, napesi Jérémy, napesi Daniel, napesi Obed na Miché. En tout cas, mes enfants, que Dieu vous bénisse beaucoup, Nzambe apatela bino. En tout cas, bokola malamu. Na ye na kati ya Anne Kalambai wana sikoyo, ma mère que j'aime beaucoup, tolo na se mobimba, que Dieu vous bénisse beaucoup. Chaque samedi, biso tolo na se tozalaka na intendance, tosambelaka de 7h à 10h. Donc nga nde naza comme pasteur ya tolo na se ya Kinshasa. Tolo na se ya poto eza ya mama Anne Kalamba, ye moto aza kuna. Te, tolo na se wana eza nini na biso ya baprière. Et puis le 14 oyo, le 14 janvier, tona une grande activité. Thème nango ezali eyelanga oyo nazoluka, que je suis les makasi na bathème. Nga nde nazali, nga nde nazali hôte na oteya. Je crois toleka, tolakisa baaffiche. Eza campagne moko vraiment monene, mais ezali mpo na tolo na se, eza première action na biso ya tolo na se. Napesi bacamarade na nga nyonso bambote, baobin mbote, bato nyonso balingaka nga na poto, tout le monde, na bao balingaka nga, na bao balingaka nga te, babona na bino. Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Nga na bafan ebele. Fan na nga liboso, numéro 1, mama Anne Kapinga Chamala. Merci beaucoup. Ya mibale, merci, papa Carlos Kalamba. Merci nde ondimaki invitation na biso. Merci mpe na yo moko. Na bandi tosololi déjà, bandeko bayoki. Tokozala na prochaine émission. Prochaine émission, toloba, toparler pourquoi badivorce ekotaka, quels sont badémons oyo bayebaka kosurveille mabala bato mpo ke divorce ekota. Très bien, merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, voilà, c'est par ici, on va se séparer. Merci d'être nombreux en train de nous suivre partout à travers le monde. C'était donc monsieur le juge, autrement appelé Taylor Moulumba. L'émission, c'était Tribunal. Yako Samba, Sambite 1, donc mission Souka. Merci na yo, Émilie Mayenga, depuis Canada. Nabosani bongo te, président Chic Moukadip, balobi, patron chez Biso Télévision. Merci pour na cadre kitoko. Nabosani te, bana tout ya diaspora, espace ya Europe mobimba. Donc, vous allez kitoko, nalela bino fort. Wakano Anna Kapinga Chamala. Le juge Anna Kapinga Chamala. Merci, on est ensemble. Tolela il y a trop. Donc, big cœur. Voilà, nabosani bongo te, ma maman que j'aime beaucoup, Marie Chantal Ngalula. Azolanda ngai depuis Kinshasa quelque part. Mbote na yo, mbote na Rosie, nabosani te Trésor Mpumbu, balobi magistrat, magistrat makasi, hein, to avocat makasi, entre deux là na bosani. Alors Jeff Kalombo, ozali bongo na Israël, mbote na yo, mbote na bino tout bandeko bolingaka chez biso télévision. Bo continuer à s'abonner, plus de 135 abonnés ezali nano ebele te, eza mokie. Nayebi ke bozali ebele, bozobosana kosabonner. C'est très facile, okeka place ya bouton rouge, osabonner, oactiver note ya notification. N'oubliez pas aussi donc ya kozwa information la place oyo tokomi détail mpona kokende na description, kozwa thème to banuméro na biso ezali wana. Merci, tokutani bongo mikolo mikoya. Ciao. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo.